Zandenga, JDK, John Diamonica, Nzambe ya mwana moke. Viens dans mon port, mon konzi Koffi Olomide, les jeunes patos. Ornella Yowa, Kabongo. JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonica mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba Congolais na ba Français bandimi ye JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga ozo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto. Bonjour chers amis, bonjour. Alors c'est bien moi, Grâce Ilondo, Adekar Clean Service. Alors, qu'est-ce que c'est Adekar Clean Service? Adekar Clean Service, on fait tout ce qui est nettoyage, intérieur comme extérieur des véhicules, tout type de véhicules. Et c'est pas tout. On fait aussi tout ce qui est tissu immobilier, les canapés, les matelas, les tapis. On nettoie, on se déplace partout, en Normandie, en Île-de-France, et même dans l'Oise. Il suffit juste de nous contacter. Contacter Soda Poto, John Diamonica, mon vieux. Merci pour la force. Merci pour l'énergie. Elengia makozezalaka na mikuwa yokati mandalala nano na weite nsomba sanduku yokolelanga pas longtemps JDK mopawe soda ya mikili bandeko balandi ya JDK mopa mokonzi soda ya poto na bandi bo comprendre moi eloko wana ya moke yavi na biso mopa mokonzi soda ya poto vraiment nayeka koyebisa bino bamakambo oyo ndenge eza kolekela surtout en matière ya immigration ya mikanda. Ndeko balandi na banzi bo comprendre bien que soda ya mikili na akana masolo vrai awa tricage ya laté awa pembe vérité vous en a bonne adresse na eko yebisa bino vient biso mopa mokonzi Quadra Cora W King Koffi Olomide Agwepa Antoine oyo ya mama MMC a sauvé bato belé a sauvé bato belé je vais te la vie na maboko annulation ya concert oyo ezalaki pe spirituel. Au cas où il y a expliqué que un peu aussi du côté spirituel. Ça fait mal. Annuler le concert légendaire, historique, événementiel. Oyo, il y a les grandes légendes. Bien abisso, mon pao, on a vraiment fan, mais pas fan à Kwiti, pas fan à Fouati. Ali fan oyo, je respecte Amakamunenge Tamboula na Mokili. Alors, moi je condamne beaucoup la porte-parole
otobenga ba porte mfwati obazo bomala biso miziki oba bomala biso mokili. Alors nalandaki ndeko moko alobaki porte-parole Moussa na ezali pona kopesa ba information ya leader na ye na ndenge ya malamu pona ko annoncer na public ozo leka na kati ya au sein ya lingomba ya leader na ye. Mais en aucun droit je dis bien, un porte-parole agene ofinga baninga mususu to ba porte-parole mususu. Makambo to mononka na kati ya communauté congolaise na ba mouvement ba congolais. Alors soki lelo ba porte-parole bazosa ba bêtise mingi pe ezali parce que na kati ya lingomba na biso moi désorganisation ezali. Mais nayebi ke vena biso amuta sérieux vena biso mo pa o mokonzi Koffi Olomide Antoine Agwepa azali légendaire ya ba légendaire totika kaka na ye ezali te pona za fan et on est koloba non ngane koloba makbeta de mikanda et vient na biso à sauver Batebele. Alors à un moment donné on peut dire que le malheur fait aussi malamu mingi. C'est-à-dire que le malheur est qu'on peut apporter un bonheur. Donc, ma B.O. et Willy et Komeli, mon vient absolument pas mon conduit Koffi Olomide pour la annulation en concert naïe, c'est un malheur. Mais c'est aussi un bonheur pour ba Oyo. Il fallait pas qu'il y ait des concerts. Au Bazangande, Mikanda, il fallait pas outa Bamboka, ba Paya. Ba outa ba Finlande, ba Danemark, ba Suède, ba Belgique, ba Hollande, ba Suisse, ba Luxembourg, voire même ba Italie, ba Mbokeze Belé, ba Autriche, ba Mbokeze Belé, ba Tunga Bouta, ba Canada, ba États-Unis, ba Australie, ba Tunga Bouta, ba Nzela, Misika, tira ba Afrique, ba te fallait ba ya. Mais mingi na obeta c'était que lelo oyo, le malheur aussi fait le bonheur des autres. C'est-à-dire que, bien sûr, mon père m'a conditionné à Poto, concert naïe, bah, annula kiango, eza malamute, eza mabemingi, eza passe na motema, na ba organisation nyonso oya salaki, tata mobimba e, tata mobimba e, tata mobimba e, tata mobimba e, hippodrome de Vincent. Donc voilà, bah, l'ilo qu'on nous surtout l'organisation se vient de Salaki et Kenamaï. Mais cela ne veut pas dire que c'est fini, on a mis un point. Non, il y aura bien sûr une autre date prochainement. Yemoro Koulouk Nabiso a annoncé en gros, mais le 19 juillet, en tout cas, est sauvé ma vie à Batebele au Wazangi Mikanda. Parce que, pourquoi je dis ça? Piège au Bachela Kibino, na date ya le 18 et le 19 juillet. Na bandi na solai na émission ya Tata Pelende, Fiston Pelende, Radio Lokole, na annonça qui pe José Yungu, l'homme simple, na Nouvelle-Zélande, et puis je pense que na solai pe na Noko Yabana le Terminator de Cholenar TV que le 18 juillet et le 19 juillet, il y a une date Oyo, il y a prévu filet, coup de filet Oyo, Madame la maire, il y a Paris, Anne Hidalgo, à Solakina, préfet de Paris, préfet de Île-de-France, Batindaki, ba information na ministère ya intérieur à Soluna, ministre ya justice, ou garde des sceaux, bah on dit que le 19 juillet, bah il que il y aura un événementiel légendaire où bah africain est belé bah ya. Donc mon colonel qui prévu
2500 à 3000 policiers pour nous boucler Paris. Pourquoi je dis ça? Hippodrome de Vincennes se trouve dans le 12e arrondissement de Paris. Donc, Bozana Kati à Paris. Paris a 20 arrondissements. Donc, dans le 12e, ils approchent na 8e. Dans le 12e, ils approchent na 16e. 16e, ils allaient, 16e arrondissement, ils allaient bateau riche, bateau bambongo, bateau onuska, ba star, ba pandakawana. 8e arrondissement, ils allaient quartier chic de Paris, là où il y a l'ambassade de Bélé-Zali. Je pense même que l'ambassade de Congo est dans le 8e arrondissement. Palais de la Nation, enfin, pardon, Palais de l'Élysée, Bourbon, ministère de Bélé, l'ambassade de Bélé est dans le 8e. Donc, 12e arrondissement, il y a une katikati, on a événementiel, il y a, bien avisé, mon père, mon condi, Kofi Olomide. Donc, batelagi bino, piège, moko, babengaka, guet-apens. Bateau mingi, zana problème, mikanda, bangaba, kangama, mukolo wana. Il y a au moins, naïko, le balelo, que, concert wana, annulation, nango, ezali que, le malheur des autres fait le bonheur des uns. C'est-à-dire que, bien comme ça, on parle mon dit, à regretter Makambo Nenge Lekeli, mais spirituellement parlant, et Sungi et Kosunga, Bandoke Bele, Obazanga et Mikanda, Bangaba Outa par-ci par-là. Parce que, Pierre Jouana, Minganga Tikala. Soit on va en Belgique, on va en Suisse, on va en Finlande, on va en Suède, on va en Autriche, on va en Hollande, on va en Luxembourg, bâton surtout surtout à France, la ville à Miné, fallait Batbaya, Lyon, dans le 69, na Saint-Étienne, dans le 42, on pas ya Mama Mishka, na 37, na Tours, Indre-Loire, on pas ya Chikito Mouta, bakuna na Rennes, na Ille-Vilaine, na 35, Marseille, na Bouches-du-Rhône, na 13. Toulouse, et pas ya M4, M, Vienepso, Makamau, Mwanambote. Na 83. Donc, na banlieue partout, na 93, na 94, na 95, na 92, na 91, na 77, na 78, partout, na 76, partout, Rouen, Mulhouse, Caen, Strasbourg, Metz, Grenoble, ebele pour voya mais mingi pe ba souci mikande zali na kati. Donc mingi banga ba tikala. Et on dit que malheur que concert a été annulé, mais le malheur fait le bonheur des uns, le bonheur des autres. C'est-à-dire bateau ba sans papier belé banga ba zo risque ya koya ne ba kendaki na risque na oyo ya ING, il y a Arena, il y a Belgique, il y a Bruxelles. Donc, bateau mingi, il faut avoir conscience que concert oyo, bien sûr qu'ils ont annulé, mais il y aura une nouvelle date au Yemo Olivier, mon pas au Mokonzi, Aoya Konoba. Andeko, ngana bundarate na ki fanatisme, na linga artiste na ngai, point barre. Na muta bitumbate, na muta polémique, je vous dis seulement ce qui est vrai. C'est-à-dire, mon toit dans la boîte, na maïla, on comprend que ngai nae kolobela kaka, surtout mingi mamani kanda. Nae mingi kolobate ko vient biso Kofi Olomide mo pa mo konzi boye makamba concert non. Na lobi bien les bandeli émission na ngai ke ezali spirituel. C'est-à-dire que Nzambe atali ayoki mawa. Ayoki mawa, alobi que non, concert oyo mingi ba otikala. Concert oyo il y aura des interpellations, des arrestations, il y aura des expulsions. Concert oyo mingi ba okangama awa bana ya Nzambe na lingite eleke na bongo asalonka spirituellement parlant, abwaki ka bombe concert annulé.
ezama bongisi ya nzambe bandeko na ngai eyama bongisi ya nzambe oyo nyonso na kati ya makambo wana moi je n'en sais rien ngane koloba kaka na ndenge elekeli na ndenge l'état français atiaki organisation na ye par rapport à la sécurité ya ba français. N'oublions pas que hippodrome de Vincennes est en plein Paris dans le 12e arrondissement. Voilà on est qui n'est pas lelo yangoana. Alors, prenez conscience, il y aura peut-être une nouvelle date, mais avec la nouvelle date aussi, il faut toujours prendre conscience, ne restez pas, ne soyez pas naïfs ni ignorants. Oui, barake, Marmamikanda, ezako toka. Alors, nabimina na sujet, na sujet mususu oyo ya malamu et kosunga mwa batamikanda oyo nyo surtout bazana ba problème mikanda ba sujet mikanda bo vanda bozo ba stylo na bino bo yoka bo noter mwa muke oyo soda poto ayi koloba na makambitali mikanda na coup de filet oyo ezaki le 18 et le 19 juin uti koleka. Alors, batamikanda na lobite ke bobima bokende kobeta batour na batour Eiffel. Na lobite ke boke utango na ba Champs-Élysées, na lobite ke bobima bopanza na partout. Non, na lobi na bino ke bozalande mayele. Parce que ba mindele belé pe batelemi makambo yo, bali na contenté. Na lobi longo ebelé, ba mindele belé ba encourager les immigrés, ba encourager ba sans papier, ba toujours unis, solidaires et puis surtout que ba marche no sala ma mingi pour nous soutenir. Bah sans papier. Je suis le premier oyo ya soutenir bah sans papier. Les sans papier. Ozanga mukanda eza lisumute, ozanga mukanda eza pechete, ozanga mukanda elobite koza yuma. Les sans papier, je suis avec vous. Na ko soutenir bino tina suka boza mikanda. Zong saka amen. Bandeko na ngai ba français belé na ba député basaki courrier batindaki na CEDH Cour européenne du droit de l'homme. CEDH Cour européenne du droit de l'homme. Donc, bah, tu peux porter la France, dans le bon à moi, bah, code, pour botter la gare, soda, pour ton limite, bah, de la main, li falansa, dans le bon à moi, bah, code, donc, bah, tu porter plainte contre Fouala. Celui qui Fouala, donc, France. Tata Fouala, donc, France. Bah, tu peux porter Tata Fouala, plainte. Donc, na otanga bino mwa muke mais moyena lo bango penda na li falansa ezate na olina lo bango na lingala pour vous comprendre bien makambo na zoloba. Alors, actualité, contrôle d'identité au faciès c'est-à-dire que na ndenge ya mabe na ndenge ya ki racisme tata fois là donc la France Azalaki condamné par la CEDH, Cour européenne du droit de l'homme. Ezambala liboso ba condamné na ba histoire ya bamboka ndenge zalaka surtout na histoire ya France ba liboso ba condamné tata fois là ona makambo oyo ba uti ko sala ya ba contrôle ya mikanda kaka mingi basatake na bato baindo basatake vraiment basatake mingi na baindo parce que tout le monde qui na ba métro tant bato ba bima ba otika mindele bazoleka mindele so bazako leka ba obenda kaka bato baindo et SOS racisme ya mokili mobimba et porter plainte na Cour européenne du droit de l'homme oyo ba oti ko condamné pour ba terme on a lingala pena makasi na bien monté ba oti ko condamné tata fois là donc ba okende prochainement pour se justifier on a nini
ba satarai kaka na bato boindo na baindo pona nini ka baindo pona nini ba mindele ikambo voilà oyo na bon dominio 19 juillet mise en place à filer contre quitter ezali kokita na lobi te que ezali sous-souté mais na lobi que ezali kokita c'est-à-dire que banya basala yango pena mingi pona hippodrome de Vincennes pona concert qui événementiel pona ba africain ba africain belé bato moindo bakoya ebelé pour bazoki ba nouvelle bana ba information nyonso ya bomoni elekeli ndenge wana donc bafundi bango na likolo kuna na likolo donc na likolo et sanctionné bango et puis bango qu'il faut ba kende samba na cour européenne du droit de l'homme. Voilà. Donc nabanzi bo landinga malamu bo comprendre bien que naeka kosola na bino parce que information mingi vous en avez te nga na genre d'information na information la ngai pena tangela bino eloko moko oyo ezali awa balobi yango bien bolanda bien na lo bango quand même na français dans la gravité pour la première fois tata fois là azalaki condamné na cour européenne de droits de l'homme pour na ba contrôle ya identité oyo ba juger yango discriminatoire donc na ndenge mabe pona à cause donc pona contrôle au faciès sans justification objectif reconnu comme une violation de droits fondamentaux. Voilà, la décision est inédite. Donc, sans papier, vous allez banga vous allez au karama banda et puis vous allez au partout, on a période de mabé, période de sacrifice, période de moyi, mbila obima mingi, autambola mingi, contrôle les mingi, donc vous allez quand même méfiant, vous allez quand même prudent. L'homme prudent voit de loin. Donc, cela pour ton égard, on sera conseil. Bonjour, maïe de côté en tout cas, na okena musikate na usuka awa, bolimbisa ngai bata mabanga, donc na égard na te na liboso et puis na quoi ko alerter peuple congolais ici ka bovandi, en tout cas bozala maïele. Alors, on s'adresse maintenant na bato nous bo sabonaki na JDK Mopa au TV, bo yebisa na bandeko partout droite à gauche, bo benga bango bo s'abonner et belé massivement awa bonjour la réalité la vérité ozo le kanama mikanda bonjour la vérité wana na un moment opportun, c'est-à-dire que leur car la vérité zobima leur car information zo kota nga nazala ngo na ekopesa bino ya on a sengi na bino bo s'abonner awa na chaîne oyo bo na ba chaîne batama boma ozo baga ba bêtise ozo na bino na ba distraction ozo ko endormir bino ozo ko abrutir peuple na fingité na lobi ke eza ko abrutir peuple donc ba o ba si ba comprendre que cela pour ton erreur le baga vrai en tout cas bo aider bandeko yo ba na ba problème na mikanda na ba démarche bo aider bango na ba démarche. Donc, mucho auti kin, mucho ka yé, auti ka mboka, et le liboso, la qui saye ndeni mikanda ezalaka, la qui saye déjà style nenge bakenda rejoa métro, nenge bakenda rejoa train, au moins l'accès au froid, aïe baké un jour pe a okende kuna yé moko, comme maye na terrain tabate, comme maye que nous la masangate, okena pa jongate, okena na château rouge te, okena na tour Eiffel te, okena na Champs-Élysées te, comme maye soki wapite, mais maye na makambo mikanda. Dans un coma, aïe badjaki ma mikanda zalaka, na mboko ezaka passe. Au mingi to ya, to mesa na ma mikanda te, to vanda na bamboka na biso, na ba carte mapa. Carte mapa. La carte électeur. Ah, on a poto, il faut en identité, na séjour na yo, o ezali l'état pesio. Voilà, bandeko na ngai, en tout cas, boté ya bandeko, pour expliquer bango que, tant bozo yaka, boya un esprit ma mikanda déjà. Boya na bolonga na l'esprit que on a zokende koma soki riche, na okende koma sapeur, na zokende lobi na osomba ndaku na Congo,
dans un an, on mandat qu'on a Congo, ça va 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, qui le banani kandate. Voilà. Joie conscience. On a Suki Awa, na kopesa mbote na ngai na sponsor officiel ya JDK, mopa mokonzi soda ya poto, MK, Monique Kasi, Soso ya Mboka, merci na soutien, merci na engagement na yo, na implication na yo na kati ya chaîne. Nzambe apambola yo. Na kopesa pe mbote na ngai na le petit jeune entrepreneur, mon neveu, Grace Ilondo, oyo ya entreprise AD Car Clean 78. Il fait tout. À ça la rappel, ba makambo yo ya ba canapé, au là ça ba canapé, ko changer tissu, sur ligne en cuir, en velours, palpal, kanemo linga. En tout cas, il fait tout, nettoyage intérieur, extérieur, cleaner voiture, watching car. En tout cas, qu'on sort la voiture, tout à ça la réango, bobenga kaka soda poto na opesa bino ba coordonnées na ye. Na robo sanate les jeunes justiciers, mon petit Cédric Kobi, Nakatia, boutique Château Rouge, Évreux, la Madeleine. Alors, au passage, nous avons rapidement na Samouraï Manza ou l'italien, si les justiciers Dijano Fitou, Nakatia Colonne, si président na 72 Léman, bienvenue Bianco, Bambote Belé, si rassembleur, Oyabiso rassembleur, Gianni Kabouikou, Paris Centre, en tout cas, Bambote Bissika, vous allez bien surtout, en tout cas, au Bolinga Soda Poto, pour continuer à s'abonner et belé, vraiment, Nzambako Yoka, Kolela Nabiso. Nzambe Akoyoka, Kolela Nabiso, tata moi si Abana, maman Mami Charlotte Ntilou, Oyo Adreux, merci de notre soutien. Chéri Paul Namerbo, Oyo ya Chartres na 28, merci de notre soutien. Anita Molembek, Abanita, Watika Soda Poto Teaza toujours wana. Anita Molembek, Abanita, merci. Ba bisous yangwana oyibikaka. Soda Poto Zawana. Donc bande konanga vraiment beau s'abonner et belé beau s'abonner. En tout cas, Nzambe Otika bisote, to comme la prochaine émission, Yaboye et Zalate. Ciao, ciao. Bonjour, chers amis, bonjour. Alors, c'est bien moi, Grace Ilondo, AD-Car Clean Service. Alors, qu'est-ce que c'est AD-Car Clean Service? AD-Car Clean Service, on fait tout ce qui est nettoyage, intérieur comme extérieur des véhicules, tout type de véhicules. Et c'est pas tout, on fait aussi tout ce qui est tissu immobilier, les canapés, les matelas, les tapis, on nettoie, on se déplace partout, en Normandie, en Île-de-France et même dans l'Oise. Il suffit juste de nous contacter Soda Poto, John Diamonica, mon vieux, merci pour la force. Merci pour l'énergie. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.